Moi je me dis aujourd'hui nga naloba yango nakoma lelo charge par rapport ya injustice na mona bato basala vis-à-vis ya Karine bato Karine asunga kaka na équipe nationale, mais je n'ai aucun problème ya Leketchou. Preuve ndeke tosolaka na Leke bien. Naza na problème nde ya moto mongongo nekauka. Biso toluka totala promotion ndenge bachange bachete promotion ya confinement. Bokoma distraire yango moko te, bapolémique ndeni je moti ya polémique na makambo nani. Natuni la même question oyo bino bana mama botuni nga na PV. Natombola yango likolo mpo boyoka réponse ya moko na bino chinoise. Mwana membre alobi mpe clair, azalaki mpe parti puta, alobi yango logique, alobi yango logique. Ye utaki na problème kuta leka na problème nde so ya mwana na mongongo ekauka. Alobi mpe na émission sikoyo ya ngai nini na kati. Mama ayebisi nga nini? Kokota makambo wana te, parce que Leketu nde babanda bango baye na Karine, bato bazala te. Yo ndongo oza bongo komokangama na Karine tankangi nake na poto. Kokota makambo wana te. Nayoka conseil ya mama na ngai, nakota yango te. Nayeli bino kaka boye na analyse. Je suis avec Karine Mokonzi. Tout ce que Karine Mokonzi akosala, na ya mabe na ya malamu, mpo na ngai eza kaka malamu. Botiango na motu. Mpo na ngai eyaka malamu, mpo na ngai eza kaka malamu. Nazala na Karine, nazala na Karine te, je suis gros de la presse congolaise. Mais le fait que na ndima kozala charge na makambo te koya na nsima na nga lokola bainconvénient mpo na mosala na nga, j'assume. Ofinga na commentaire, ofinga na PV, nga mpe nazongiseli yo, parce que trop c'est trop, trop c'est trop, trop c'est trop. Naza charge, nazali charge, nazalaka na Karine Mokonzi, ocomprendre? Oh, tobunda baguerre oyo biso tout, bamuna bafenek bazini bato mosusu atokoma mpe barando ndenge asolo. Mais eza baguerre ya internet, tondima yango. Obenga mosusu mise mosusu bepo ayebi kozala na Karine, aolinga osala nde miso te. On assume cela. Mais bino bana mama na bamama to te, ole bosotelaka biso na makambo yango, bokoma kotala babêtises mpo nasalaka miso na Angélique créelenga problème. E nasi nalobi yango, oyo alinga kabila nga ta fandi. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino. Sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria iserta, amen. Votre fidélité nous rassure, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout. Eh bien, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez me suivre. Moi, c'est Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, la giga, la femme du patron. Voilà donc, on na ba analyse. Mais lelo vraiment, bato tout bolinga Karine Mokonzi, bana membre, ba maman autorité, ba chinois, ba fidèle à Karine Mokonzi. Bref, oyo ezala oyo na bafacebook, bato tu bona bapage pour la baronne, bato tout bofungola matoi très bien, parce que naza na makambo ya sola na bino. Comme je viens de le dire que je suis Jemima Ibé, le groupe de la presse congolaise. D'abord, je veux dire merci à ma partenaire nanga, bato basoutenaka nga, et puis mingi mingi na boss nanga JB Kumaluta, le vrai pétrole Dallas. Bato tout basoutenaka nga ya Paul Venture et Mafuila depuis Allemagne, depuis la Suisse, Ado Senga, maître Sengi, Kingasan toujours toujours mobala 1m95. La na Suède kuna na moni Engabe Mwanza ya Mbinga ya Mbiji depuis la Suède, balobi FM depuis Paris, Ange Kwikidi depuis Paris. Bato tout bolingaka Jema Ibele, nga na lela bino mwa fort. Mami Dai, Mama Yvette Mbia, na Kraka na Lova. Déjà ngai Jemima nde nazalaka boye. Nazala déjà Jemima, gros bébé de la presse congolaise. Banda kala. J'ai commencé ce métier en 2015. Évidemment, nalekaki na makambo mosusu parce que nde bomona nga boye, nasala hôtellerie, nasala informatique. Nameka mpe koyekola mwa coupe couture ka nde bomona nga boye. Ça veut dire nasala ba touche à tout. Oyo ke soki batie nga mpe na compagnie moko boye, eza ya makambo ya hôtellerie, tout ça, je vais bien faire ça, nasala yango kitoko. Nakenda na UPN, nasala école de traduction et d'interprétariat, babenga yango ETI. Donc nazali moto oteke non mpo nakota badélire ya bainternet nde peut-être bomona ye mosusu. Motu na ngai mosusu edoka te, naka vraiment intellectuel avec ipena ya monene mpo na kokoma ngo. Donc s'il faut que nakota mpe nasala émission politique, bozala déçu te, bozala pena déçu te côté wana. Bocomprendre na ye sikoyo na monde oyo na yango mpe te ke tiangatianga nakoti yango kaka bongo, parce que nabie te. Namonaki ye mosusu, sœur nanga Noela Madinga asimba micro, namona la surnaturelle Marlène Kasanga, leader, asimba micro, namona mosusu Hélène Kalema, quadruple H te. Nakenda mpenza, nakenda mpenza na ICA, eh? Institut congolais de l'audiovisuel et du multimédia, na kati ya RTNC. Moto apesanga cours, directeur Kabongo, ye moto atangisa Pacho RFI, mwana moteketa, mwana mo valeur. Donc oyo oyaki na otanga mpena boye, mama Chantal Kandimo mpena akoti, apesi yo cours. E otanga mpena, bozwi mpena bamama Geneviève, baokota, baotala bino nde botravaille, nde bozwa bacours. Ça veut dire lelo vraiment naolinga mpe nasolola mpe na bato na bafani mosusu oyo ajemima ye moko nani. Donc quand j'ai commencé la télé na 2015, nazalaka fan na Karine Mokonzi te, nazalaka fan ne te. Je regardais makambo na ye, bamakambo mosusu andosala, na ndosepela nango, misusu mpe na ye mpe kosepela nango te, mais je ne parlais pas d'elle. Nasala baémission na bato ebele, bamusicien ebele, par rapport à mosala. Natambola tambola mpe na bachaîne fai, natambola na nde naye kose retrouver na Congo Victoria. E ngai naloba yango lelo, so na ndima nakoma charge, eza vu l'injustice que biso oyo nga moko namona. Et puis ngai nazalaka te kaka navandaka nga mona bino nakoma charge te. Eya na bana membre oyo babengaka Afifi, mama Bobi, ke tomoni Jemima asali émission, apesa be position ti tomoni asali émission wana na défendaka Karine par rapport ya makambo ya bachaînette ye na épave. Navanda na défendaka Karine wana, naku charge te, nakuti soki mpe nani te, na défendant Karine. Karine ici ya Kinshasa, ntango travaille, ntango aza na équipe nationale, nga banda ofréquente Karine Mokonzi te, natika mpe koyamela émission na nga te. Ezalaki mpe mosusu omona bovanda place mo, bango bakoti wana, bakoti, bakoti na Junior Diaso. Junior Diaso aza Junior Diaso, kobola na molai na ye mbinga wana te. Na mona internet abenganga Jemima parce que toza mona internet, mais tobanda kokola ne na masina na peto. Nga bando ya Gladys bwana mokusu te, nalaka mokolo, eh? Naka mpenza mokolo. Donc so naoloba makambo oyo, naa na kanda makasi, nalingi soki naexpliquer bato makambo oyo naoloba. Moto asepela nango te, etali ye. Oyo mpe asepela nango, en tout cas mpe etali ye. Mais est-il que je suis très nerveuse. Ntango baguerre tout oyo eleka ya makambo ya internet, baguerre ya baken, bamame Mili, ya bapamela, ba Shekola, baguerre ya bawadol, baguerre ya bamantumba, babiso oyo, nga jema na assume yango, nakota baguerre ya Karine Mokoni kala malunettes na nga oyo e mo lokwa intellectuel, mais e mo naosala badeli na internet, na ndima yango mpo na Karine Mokonzi. Mais je sais que Karine azalaka na bato ya équipe nationale, mais makambo so banda elekani aboye, ata motu moko équipe nationale banda oloba te. Contraire, bamosusu na kati ya équipe nationale bakomi banguna Karine Mokonzi teke bawadol. Ça arrive aussi, makambo mosusu mpe boye mabe, boye mosusu jali mpe boye, jali eyindi bamba, jali na Karine tonde kokango me natikali okota ngo te. Te te, jali na Karine, makambo nakota ngo te, bayebani, nakota ngo te. Naloba mpe makambo ya jali te mpo na mayele te, mage makambo nde ekende boye te, nakota te na devi yango. Mais ya wadol nakota ngo jusque là. Lekechu atikala jamais kosala émission afinga Karine, je pèse bien mes mots, atikala jamais koleka kosala émission afinga Karine. Mais ainstaure eloko moko na vie na ye, eza nini? Naza déjà Lekechu, grâce ya la baronne na bénéficie makambo ebele ebele. Lelo mpe boye naa na chaîne na nga, naza producteur ya bapièce, donc nazokoma classé na mwa rang mo boye. Alors fini le temps de rando, fini le temps kota baguerre mo inutile. Nazalaka bien na bato, ntie jamais lobi nani akosunga yo. Ndenge na comprena Lekechu, ça veut dire naza na nga na mami na nga, na nga na la baronne. Mais makambo mosusu mpe nakokota na ngango te, eyaka te. Fo nafinga. Tomonaki baguerre mosusu eyaki entre Manike na Karine. Tomoni Leketio akotaka te, mais Leketio na Facebook asala eloko nini? Motu moko alala, alota ndoto, abi: "Nzambe, naza bezopesanga mwasi na bala." Ale Nzambe alakisi ye Manike. Moto yango agangi ye te, ye te moto apubliaka o nani. Leketio, c'est une façon ya ye ya kokota makambo ya Karine, mais na ndenge asoin, sans pour autant loba. Moto na ndenge na ye, ndenge namonaki makambo ya Karine ye na micro naloba, mais mosusu asalaka par acte, ocomprendre. Ça veut dire ndenge bayebana etali nga Jemima na nini, econcerne nga Jemima na nini? So naoloba boye, eza par rapport que nzembo ya confinement ebimi. Nga nazwi to koyoka nzembo wana bi e la baronne a valorise bapremière bureau. Nga kola kosoma mai ekozala premier bureau, esalaka elengi. Nzambe, soki oza deuxième bureau, ya nde pasi boye. Ta nde Karine akumisi bapremière bureau, contrairement nde bato balobaka Karine Mokonzi alinga mibala bato. Lelo boye alakisi position, place ni oyo ya telemi eza que non, je suis une femme, na ndimi nazala première bureau nde eza mwasi lokumu par rapport à deuxième bureau. Confinement yango eteyi bato nyonso. Obenga mobali, mobali boye ana mwasi ni oya mona telefone te. Soki mpe oza oya chroniqueuse, obima na mobali mwa poto, akosaka bebe nakanga moko, nga na mwasi nanga tosalaki procédure ya divorce, toya kokabola. Mais na confinement, ocomprendre ye mposo obengi, aza na madame, ayambo te, ayambo te. Soki aza yo moko mwaki akimi na toilette: "Allo bébé, allo bébé, je te rappelle, je suis en train de..." Nzoka nde mare avandi na salon nde toko oyo bandi akosanga. Nzoka nde ezalaka nango nde boye. To comprendre à partir ya nzembo wana. Natali na clip, namoni que na babenga nini, bascène, namoni batie bebi, batie Lekechu, bato mosusu batiaki na baclip. Esali mpe clip elengi par rapport à confinement na nde mpe histoire ezokende, parce que wana nayebi yango eza pièce moko ya théâtre. Donc Karine Mokonzi azwi kaka makambo oyo eza na kati ya pièce ya théâtre. Bon, kaka bino moko babana membre oyo botala ngai na baémission nde naoloba boye, boyeli ngai na PV mpo soki osaka na otanga bakombo na otanga na nga, boyeli ngai na PV o mpo bosalaka mwa kisongisongi. Boyoka oyo ngai na oloba: "Oh, gros bébé, ah, mais sikoyo boye Karine mpe poani Karine asali bongo, atie Leketu na clip po nini? Parce que Leketu, baguerre mosusu elekana lekana aya bamame milike, Leketu aloba eloko te, mais sikoyo atie bongo poani." Ngabi: "Oh, Karine oyo banda na Leketu ya ngani na kati oyo de ekuti nde aza bongo, abwaki bato mosusu, abwaki bato mosusu bazalaka na Karine. Karine abwaki bango te, esali motema pasi." Boyelinga na PV moi trois personnes, boyelinga na PV. Bozela Karine ata bino libanga, bozwi yango te. Do boyelinga na PV oyo boye po ani? Oh. Étant donné que nga nde nazalaka boye, nazalaka na mama na nga, aza confidente na nga. Soki kambo eleka boye, nabetelake mama Ivete Mbia, la Japonaise na Londres. La se mare tanunu nabo mpe nabo kotanga mpe mare bato yango. Ah, epi kaka bana membre basi bakomela nga, mais namoni banumero na bango ta ndenge baoloba na nga par rapport ya clip ndeni Karine atie Lekechu, et puis Karine abwaki biso te. Bacréer kwa mwa eloko moko kwa mwa songisongi moko boye entre biso, ata yo moko nini. Mama ayebisi nga nini? Kokota makambo wana te, parce que Leketu nde babanda bango baye na Karine, bato bazala te. Yo ndongo oza bongo, komokangama na Karine tankangi nake na poto, kokota makambo wana te. Nayoka conseil ya mama na ngai, nakota yango te. Mais lokola bino boyebaka mabongo ene yambi Angélika. Angélika aza mwana membre. Bato otunanga baquestion, baya mpe kaka bana membre. Nayebi te, natuna mpe kaka question na mwana membre oyo eza Angélika, azali Madelena, oyo aza madame oyo na makambo te, osala bapromotion, makambo ya Karine. Mutu azalaka la tête, atiaka, asalaka banderole, atiaka bamituka na ye en jeu, tosali mpe cortège. Asungaka, asungaka nde Angélika Madelena asungaka biso na makambo mosusu ya mike mike oyo tokokela nango mpe ayebi atie biso mpe mwa poids. Natuni ye question oyo bino bana mamba bolobele nga na PV. Ale Angélika Madelena mpe arépondre bino to bomoni na émission. Alokwa bino bovandaka, bobobi te na commentaire, olati na osuko ntango otala émission, elenge etali yo, bando kota sikoyo na commentaire, bando koma: "O Jemima, yo mpona ta polémique ntango Karine babanda bamena na Lekechu, est ce que ozalaka se etalinga ese makambo epende etalinga Jemima nafanda wana okalike e Karine azalaka na Lekechu etalinga o etalinga te?" Natuni la même question oyo bino bana mama botuni nga na PV. Natombola yango likolo mpo boyoka réponse ya moko na bino chinoise, mwana membre. Alobi mpe clair, azalaki mpe parti puta, alobi yango logique, alobi yango logique. Ye otaki na problème kuta leka tya na problème nde so ya mwana na mongongo ekauka. Alobi mpe na émission sikoyo ya ngai nini na kati bolongo na bacommentaire te, bobikende na bacommentaire, natala bacommentaire na bino te mpo na na ntina yango te. Ale fan moko boye yanga akoti, atali bacommentaire, acapturelele nga yango. Oh, jema tala bato bakomi nga, ah, oyo eza bafaux compte te, mpo bato wana bango ndeni aya akomeli ngango na PV. Sikoyo o oh, Jemima, tala nde nini makambo yango nde elekeli. Moi, je me dis aujourd'hui, ngai naloba yango, nakoma lelo charge par rapport ya injustice namona bato basala vis-à-vis ya Karine, bato Karine asunga kaka na équipe nationale. Mais je n'ai aucun problème ya Leketu, preuve aneke tosolaka na Leke bien. Naza na problème nde ya moto mongongo na ekauka oyo. Il faut asala effort même na micro boye, soki oloba, il faut asala effort, voix na ebimaka malamu mpo na montage bayedaki mpe batombolaki voix na montage. Naa na problème na ye. Biso toluka tosala promotion ndenge bacharge bacharge to promotion ya confinement, bokomo distrait yango. Je moko to bapolémique ndeni, je moko tia polémique na makambo nani. So nga natuni par rapport à Clark, eza motu oyo mosoki oza mwana membre, oza chinois, oza mama autorité oya motu osutela Karine, basutela motu kala malamu te, basutela motu mpe na mabe. Elo mo bomoni mpena erreur ete Karine keba, bato wana bayaka koprofiter pembeni na exemple. Makambo oyo tolekaka nefo eteya yo ta tomona motu boye ayaka vers ta lelo nde ekóma lokwa mpe boye na Clark boye, bosala nde mosala boye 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 boye. So omoni ke komi eloka mo na intérêt no eza te. Mama mibenda mokili tosengaka na intérêt. Tosolongo na Angélika, tofinga ye nani? E tosali mission na Angélika, tofingi neti nani? Tofingi mutu te. Totuni question ke non, Clark ndenge aza bongo, aa na barelation na ye, mso porte barelation na ye, kofungola mpe Karine barelation, barelation afungi Karine barelation mpe esali mpe bien. Mais bino bokoexpliquer bato ke no ya te na nzela mpe ya Clark, Karine mpe aza kose retrouver na ndenge ya bien. Mais kaka kofinga, et puis boya na poto, soit eza kuna nde baéducation malamu eza, mais kaka kofinga. Oh, naza bête noire ya mutu te, naa mpe te mutu moko balamuki nde na ntongo mpo na ndima kozala charge. Bino te kondima kozala charge oyo lelo boye tokoma kopende na makambo mosusu na Kinshasa. Bachroniqueur basangani mpe bayeba ndima confinement, baisole, baisole bato batravaille na Karine, bato bayakaki, baisola bango. Makambo eleka awa boye, makambo mosusu eleka na aya mama benga bato soki na bakingaka soki banini, bato mosusu bayeba o bapesi motu mo charge, benga bato ya presse, aisola bato ya Karine. Pourtant na tano tosali teleki na basuccès mo tosala basuccès makasi eya na mission mosusu kobengebela miso, tosala nini mission, ayebi kaka kozala na Karine osala te. Nga nabenga comédienne amwa mwasi mpo tosala nini mission, esinga clair. Eh, jema lokwa yo ozala na mwa mwasi oyo nanga mpena toya biso bacamarade, mais koleka na émission nio esimba te. Alobi nga clair quelque part mpe nabi, ah, kozala mpe charge, faut kondima makambo ebele. Et puis kwa moyen mobe quelque part mpe kwa mwa manque à gagner mobe par rapport à mosala na nga, bato mosusu okoki koaborder bango na facilement na kala, mais lelo ekomi mwa mpasi, mwa babarrière. Toyebi ke baguerre ezalaka loyer na internet, mais kuma biso mpe mosusu boya pena motu mo azoya boye, azoyeba beti yo kara, mais bomene kosola. Mais kaka mpo komana Karine alobisaka osu te, bobenda na boule. Siko nga jema lokola na ndima na ngango nde nazoba na bino, eh? Naliaka mbongo bana mambo bakabela nga, naliaka mbongo ya bamama tokto bakabela nga, naliaka mbongo ya bachinoise bakabela nga. Alors yo oyo okabela nga te, je m'en fous de toi, franchement, je m'en fous de toi. Lelo mpenza na linga loba bino mpenza direct, à prendre ou à laisser, parce que avant babana mo baba bamoto te, naza na bafani oyo basoutenaka nga. Adosenga aza mwana mambo te, ya Paul Ventour aza mwana mambo te, Alfred Lotimi aza mwana mambo te. Tozalaka mpe bato, Akim mpe mbo asoutenanga aza mwana mambo te. Oh, mais tozalaka bato, raisonner bien eteke na lokwa topesa position na bino, tokomoka babête noire na bino. Likambo tosala ndenge malamu, fo kofinga biso na bacommentaire. Ale bolongo na commentaire, bokomoyelanga ntina na banimero na nga po bofinga nga. Nazalaka très impoli na bato bayaka baimpoli na nga, mais bato to boleki nga na pere, nafingi bino te. Na bino nayela bino kaka boye na analyse, et puis na bino nazala molai mpe te, nazalaka mokuse, nayeli bino kaka boye na analyse. Je suis avec Karine Mokonzi. Tout ce que Karine Mokonzi akosala, na ya mabe na ya malamu, mpo na nga eza kaka malamu. Botiango na motu, mpo na nga eya kaka malamu, mpo na nga eza kaka malamu. Nazala na Karine, nazala na Karine te, je suis gros de la presse congolaise. Mais le fait que na ndima kozala charge na makambo oyo tokoya na nsima na nga lokola bainconvénient mpona mosala na nga, j'assume, j'assume cela. Mais nalobaka ngo déjà que non, fini, fini ki mwana malamu, fini ki mwana ya politesse. Ofinga na commentaire, ofinga na privé, nga se ok, merci, Nzambe apambola yo, esala mpe eloko te, problème mpe te. Ofinga na commentaire, ofinga na privé, nga mpe nazongiseli yo, parce que trop c'est trop, trop c'est trop, trop c'est trop. Naza charge, nazali nazali charge, nazalaka na Karine Mokonzi, ocomprendre? Oh, tobunda baguerre oyo biso tout, bamuna, bafenek, bazini, bato mosusu atokoma mpe barando ndenge asolo, mais eza baguerre ya internet. Tondima ngo, obenga mosusu mise mosusu bepo ayebi kozala na Karine, aolinga osala nde miso te, on assume cela. Mais bino bana mama na bamama to te, ole bosotelaka biso na makambo yango, bokoma kotala babêtises mpo nasalaka miso na Angélike, créelenga problème. E nasi nalobi yango, oyo alinga kabelanga ta fandi, Nzambe alola osimbelanga mutu moko oyo oyeba na te, abimaka abedalini mpe asunga. Je le dis, je le dis, mpona belelo na oyepa na kanda kaka boye, analyse boye na kanda mpona bolekeli nga na mpe bofinganga par rapport à quoi? Mpo kaka natuni kaka question kaka ya mama, madame Angélika, natuni kaka madame Angélika question, question kaka pamba ke non, ah, mama, madame Angélika, yo moko nde oza bongo, ndenge kaka batieleke tu na clip, omoni yango ndeni boye na bo apesi mpe kopasa bien. Mais soki kofinga, bokofinga madame Angélika, boyo ofingelanga par rapport à quoi? Boyo par rapport à quoi? Donc nasi nalobi yango, et puis nde nalobi yango bongo. So omoni ke lezo oyelanga na PV, yelanga na ndenge ya bien, mpo na PV na bato na soyamba na ndenge ya bien. Bamama bapesanga baconseil, bapapa bapesanga baconseil, mama Béatrice tosolaka bien, apesanga baconseil, mama na biso nini babengana, mama Barbarite apesanga baconseil, bamama Kabi bapesanga baconseil. Donc soki yo ozali mwana mamba lokuta, oyaka loko fete, loko ozalaka na Karine, nzoka nde ozalaka na monguna Karine, nakobana soki kodémasquer bino moko moko. Oyeli nga na PV mposa kisongisongi, nazuka nimero wana, natindeli yango Karine. Nga Karine ta mutu boye atindeli nga nimero, alobeli nanga boye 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 boye, naka bopwata bino moko na mpo botika kotia kisongisongi wana. Leketu, c'est mon frère. Donc motu oyo tu Karine na olinga, nga na olinga ye comme Karine tilo azalaka na Leketu, nga mpe Jemima na ozalaka na Leketu, ocomprendre? Nde Karine aza tilo na Leketu, nga mpe Jemima nazalaka na Leketu, nasola na Leketu bien. Mokolo babeba na Leketu, na ochani mpe position. Voilà, je voulais seulement dire mpo na bongo bocomprendre ngai, ngai kana répondre bato boyele ngai na pepe mpona ofinga par rapport émission osali na Angélika. Et puis koloba na mwa mwasi oyo Grâce Langubu, zalaka wana na bapa ya Karine. So Karine na fibi yo lokoti, Karine na fibi donda mo donde eloko te, motu songe yo eloko te, dakomi da fani. Donc bosala eloko mo te, ba live bosala tout, tocomprendre dake non, watina te mpe ozwi na Facebook olati soutien ya mabele ma nzombo mage eza na so elekisakake mabele ma nzombo doza eloko te, ocomprendre? Eza eloko te, otambola nsima Karine. Et puis na répondre yo mama Emili, eloko oyo oluka oluka rando wana, tika na yo. Okoma olelaki, osouffrir, osenga lisungi, mais yo omonaki oza Nzambe, okoma nga na problème no te, mpo nga mpe banzela yango mpe nakolanda yango te. Mais naosengo kaka, soki okontinue kofinga Karine, otumwa lebino mpo odinda. Continue chemin na yo, sala makambo no normal, Nzambe asunga, okoma na destination. Zwa makambo ya Karine, tia na pembeni, zwa barando, tia na pembeni, continue chemin na conseil nga kopesa yango wana. Mpo so ocontinue kaka kofinga Karine, omonanga na nzela nio makambo naloba te, nalobela partir ya Grèce, olela à partir ya Grèce na oloba. Voilà, c'en est fini pour aujourd'hui. Bato oyo bocomprendre nga mabe, naosenga nanga pardon te, parce que ce n'est pas tout le bana membre, ce n'est pas tout le mama autorité, ce n'est pas tout le soki banani. Eza na quelque bato bakoteli nga na PV mpo na nga, balobi na nga baza bana membre. Est ce que baza bana membre ya solo to baza bana membre ya lokuta? Botie songisongi na question. Ale, batuna yango mpe moko na bino ya nini. Ale, ole bofinga bandame Angélika, bokomi kofinga nga, donc ekomi nango buzoba. Voilà, j'ai dit merci beaucoup na Gisolo aza nsima caméra, merci beaucoup na Darcel Ezi na montage. Bato to bolingaka Jemima Ibele, soki nazalaki mwa likolo na bato bolingaka nga, bolimbisa nga, parce que esalaka pasi, esalaka pasi okola na éducation moko abiye bofinga te. Omona mama mokolo ofinga kaka pamba, papa mokolo baofinga kaka pamba, alors ça fait très mal. Yango fallait nalobaka bongo. Donc naza na problème ya motu moko te. Tokosoutenir Karine Mokonzi, toyebi ndenge tokolinga babuli biso bacharge pour que confinement wana ekende na bavi nde tolingelaka. Donc toyebi nde tosala yango promotion na lisungi ya bato to balinga basoutenir biso. Et puis je dis merci encore une fois, mami de depuis l'Anvers, mama Yvette Mbi ya la japonaise, mama Béatrice, mama Belgique de ya deux bafani nanga tout, merci na bacharge tout. Je vois Fenek, je vois Mouna, je vois Zini Kumbi. De Djubek, donc on est ensemble, c'est la famille Sorbo, chinois, tout là, famille, voilà, Guissolo, merci, Darcel Is, comme j'avais dit, mon boss, JB Koumalouta, le vrai, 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 vrai pétrolier de Dallas, Alfred Lotimea, hein, donc moko bien, Willy Mavita depuis Dallas, Ado Senga Maître Sengi, Kingasan toujours, toujours, hein, donc, Batutu Bolinga Jemima, je vous aime, je vous amour, on se retrouve prochainement et que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir, bye bye. Osola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie baeuropéen, botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria iserta, amen. Chiki cha chiki.